de l'Obianca, on a bien un plateau. Ce qu'on voit pas au boya. Normalement. C'est-à-dire que accepter offre n'angai, faut aussi les gars peine qu'il besoin. Ozomona, yango bango pe bazo sala. Ozomona, yango moni pe bango bazo sala et puis bakutana na mwana mwasi oyo ya bolingo mingi, mwana mwasi oyo ya respect. Lokola bela production, lokola Belvi Kandi. En tout cas, nzamba lola pambola kona ko mikitisa ozana. Et puis na respect oyo azana ngo envers bateau travailler na bango. Au moins loko muso ko isa SB. Bakoya. Et loko me boma SB eza marque à considération. Manque à considération. Yo zo mona kaka ke, ozo mona kaka nga orgueil. Ndem te ko isa SB. Belva yo kaka. Parce qu'on a une mère dans mon taki. Si. Pod badako sana baba ta vision. Et pas il n'a pas la famille Botalora qui redevable qui il reconnaissait pas naïe qui en même temps acteur en même moment peut envoyer pour loba ou bien couper sa belo. Nane biselo mobo. On a filmé pour vous tirer passer. Nana le mobo. Ibuta ko fait la maman. Ya jampi on a loba no chose vrai so mon nganda o lobisa ngate o pesa ngambo tete. Na bana lo mobo est nécessaire. Ibuta ko fait la maman naïe. Belva pesa mbongo $500 aux familles naïba monate. Grand frère yaye comme par hasard à Tuni Belva bien na pesa na peke $500. Na matanga. Bakunda mama. Akundeli bango mama te. Na pesi contribution na ye sans côté o ba comédie nyoso batiaka. Na part na histoire de vrai yebani. Un film imaginaire. Non, yebisayo. Abenga nga papa d'amour, papa d'amour. Papa d'amour, au fâché Kalombo, papa d'amour, Enes Tumba, notre tonton qui t'a maman Caleçon. T'as beaucoup ça na gâteau, bino, t'as beaucoup ça na gâteau, bino. Obinga tala, obinga ça na sangi si ba on y a tout n'engue comment na bi que ce qui a vandi vraiment bandi ko ba mutumo ko kokolo bate. Ba tutu ba ya na bango te. Ba teka nga na bango. Ngamoko contre bango amukama tezate. Mais c'est bon message ça. Te nebisa bango déjà. Balongola amukama te. Amukama tezalate. To bomana piken. Et comment na vandia si la uka vandia ngamo na vandia ba maître avocat ba vandi kuna ba juge bazana la police ezawana bata mabanga pe batemi kuna bata ne ba ne ba mama banga. Bako bambe kumane obi bana na bazana kanda aguta ya mama ya bango. Et comment na lobi soki batie bango yena vie silage. Bango mi bale kaka. Batu ba leka bango na maloba bazate yo ekumani. Yo tango zoke. Ye tango zoke bango tango ke patata bato nani ali akibiloko bato kindobika. Wana Davina sana bébé na mama bango mi bale. Est-ce que nous pouvons vérifier qu'il y a une information qui était Davina dans le plan? Est-ce que Zuma Maele? Zuma Maele? Ndola na mutuka. Aye bandeni. Est-ce que Zuma yeda si ba pesa kaya lwa ebine ba signera ni au contrat na bayer? Inga bien plus imbécile la bi ke bata famille moto tout ba imbécile. Ba imbécile ne bango. Bango ne ba roulage ba fongoli le lonzela au même temps au cortège à président de la République et les kaka. Ata yokutu mutuka $150,000. Là-bas. Mupanzi fongola nzela président de la République osa nini? Aoleka. C'est Belvi Kandi. Tala bango ndenge Davina siko aza lokola général Kasongo. Apesi ordre na bambolombo le kuma nive sila si bazuma ba tendresse bango ne tout bo fongola nzela po Yemei, la patrona, maman Moroti, maman Raigoshi, Akatisa, vrai roulage, si la ouka, mouto a commis ça, la patrona, moi la mkena na lotete na ye, nani. Comment ça âge moko? Pour le moment, ça âge moko, mbali na vesilas. Si quand tu es sur un âge moko, ça âge moko, vesilas, asa na likangwa mundele. Oh, elle me bala été, mais Davina marié, na 55 ans na bango. Asa likangwa mundele. Elle me soit bala été, mais Davina sa marié déjà. On a payé. Au conseil film qui te remet ceux qui bateau à jouer, ba vandité, film bimika mayobo. Film bimika ma papa. Ozomona, tala biso film nezo ke Davina kuna zo pesa cours en anglais.
eloko wana fozalaka belle vie. Ah, le anglais fort, hein? Ya fozalaka belle vie obimisa mère à Davina lelo. Bina. Esenga. Soni Davina salangote. Zambia, oh maman. Davina salangote. Siko yede ba pasola pe batata kala ba leka bango lelo batula ba komo ba ke diembele ba koka mundele. Ya hebile likambo te. Tata batu pe minu na monoko ezate. Silas e oyene kumani kitati na bango nyonso tu wana baze loko te libosa Davina apwa tozo ba age na bango bakala na bango ya totalisa mokili Silas tozui 27 ans avec Silas tozui 27 ans Davina, deux personnes différentes hein. Okay. Davina oya lelo hein oya 27 ans oui oya 27 ans oyo Davina za mutuka Davina za lopango Davina marié Davina mère de 2 enfants. N'habite ça comprendre. Bandela. Tozi Davina oya lelo ay mikebi. Davina oya lelo. Ana lopango. Aza mutuka. Marié, mère de 2 enfants. Tozi vieux Silas oya 27 akala. Vieux Silas chez les parents. Bazo lesaye. Ba osombele lipa. Ba osombele kaleson. Ba otangisa ye. Maman Belle-Vie se présente à chaque fois ma fête parce qu'elle a un peu de batutu balié pour que ça lango bien qu'on y ait chance tout ça. Je ne sais pas comment interpréter bien comment commenter par rapport à fait on attend au monde avec besoin comporter sur Maman Belle-Vie dans la jarabon. Et ça problème te. Toi accepter bon. Et ça solo ba cosité. Bah bien solo. Merci en tout cas merci pour vous rappel. Ma cosité. Comment na lobi yi atikala kozala na ba légèreté te. Ngana yebise kuma na légèreté te na tata na babota mona ndeni. Tata. Iye muta légèreté te et comment ni babola ya ko babola bakalinga ya kalinga batumba ya ko tumba ba tokisa ya ko tokisa. Iye vraiment ye acha nzoto anje abina nzoto na nje bo pesa nga makambu. Niveau yo ko bosa na te lobby match balukaka. Lelo bato yo moni baza meilleur. Pour lelo yo oloba yo et pas Belle-Vie que Belle-Vie est irreconnaissante envers toi. Il y a Jean-Pierre Bokamusinga. Baramu combien Belle-Vie mala moi salé lieu. Tala ya moi to le baron la TVT comme monotonie mais nzamba lo la za témoin. Ibutulelo ata ignorer Belle-Vie, ata boy Belle-Vie mais nzambo ya monaka amona sincérité amona bolingo ya Belle-Vie envers Ibutu. Kofinga tepo Jemima Ibele alobi aweza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures s'abonner na yo okozoma information ndenge esengeli ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. À tout seigneur, tout honneur, fidèles amis, téléspectateurs, internautes de Jemima Ibele Télévision, je suis là, votre humble serviteur américain Ouma, la merveille de la presse congolaise, toujours pour vous informer, comme les travaux nous obligent toujours d'aller chercher les informations pour vous informer. Bonjour, bonsoir, ça dépendait de l'heure à laquelle vous allez capter ces très belles vidéos. Surtout, vous êtes déjà les bienvenus. Merci infiniment à Exode Mikem derrière la caméra. Un grand merci aussi à Jemima Ibele, les gros bébés de la presse. Ravi de savoir que je suis avec Bianca Zanga. C'est ce très beau plateau pour parler des actualités. Et avec nous, il y a toujours une
très bon challenge. Et ça en tout cas plaisir. Il y a la famille Libota. Oh yeah! Famille Libota, no stress. No stress. Vraiment. Donc, on est nini. Toi, na muto apola raté. Muto azalaka seko na seko. Échec eza ngamba belle vite. Bela to aka oye na oye. Famille Libota toujours bendele. Drapeau à Congo, Totelema toujours. Merci Naïmoko Poutine de l'écriture. Maman Morote, Araigoshi, Maman Ochigare, Maman Abeta Rabango Toro Toro Bandi Marate. Yeah, Angada John Cena. John Cena. Angaza, you can see me. Maman, ma belle vie. Donc on a vraiment mon continent bango tout quoi. Merci beaucoup na donc on laisse Nzamba Versas au président Jibem Piana confirmé. Donc on laisse Nzamba Versas. Laisse nga pena la taba n'envoie taba Versas wana. Merci beaucoup na Odette Lessa maman na le Céline Niki Lessa, merci à Mifi Lessa Motema papi. Un grand merci à Irène Kialuta, Motema Richard, merci à Nadine Kialuta 001, Karine Zanga, Jocelyne Kialuta la femme forte. Merci à Patricia Branco. Un grand merci à Adajo Lubanzajo, Turki Luanda, Turki Paris, et pas Iwapi Rose Mengazawana, agence à Mounene, Adajo Lubanzajo. Un grand merci à Bibi Choumousamba, Ipoupa Décoration. Merci à le roi célèbre Christian Ngoma. Merci à toi, la maman chérie, à moi aussi, maman José Lusadissou, maman Aniba Super et maman Aningoya, un poutou. Un grand merci aussi à maman Sakina et pourquoi pas Mami Tadina. Merci à Maman Gina Mabiala, Papa Godard Eliko, Papa Alengui, vraiment Bambote Nabino, Yango Wana. Merci beaucoup na Enoch Luzolo, Papa na Victoria, moi na Star Azastar, merci na Exode Nikebi et merci na Morono raisonner na plateau na Mokola. Voilà, merci beaucoup Bianca Zanga, merci beaucoup aussi à tous nos fidèles abonnés internet J'aime bien les télévisions. Et directement, j'ai fait aussi un clin d'œil spécial à Jonathan Ngoma Grand Lyon, un clin d'œil spécial aussi à Paris Sepakalingomba, un clin d'œil spécial à Boutique d'Abimaya Ngoma, et un grand frère également. J'ai dit un grand merci aussi à Lofo, Bongeli, Bianca Zanga Tozanayo, bonne santé d'abord. Oui, santé, PPRD, Mikaka. Babi, santé PPRD. PPRD va se pouvoir terre. Tengas ko santé nangeza PPRD. Donc santé nangeza PPRD, za la muka, za telema et ada tout. On est à santé na donc nyonso tout santé nangeza IDPS, santé nanga donc ils a béton na béton fati béton et santé nanga ils a belle production sans no stress biso tout passe ça la raté vraiment tout passe la raté comment ça évolue film déjà lobby déjà film avec ce Kotaki premier épisode de Kotaki bazo mona kande davina aqua chimé da costa kuna davina ko pasola anglais côté kuna donc biso wa film vraiment nzambe na habité belle vie yo consommez-nous consommez-nous voilà consommez-nous alors ça va partager bas s'abonner na belle vie télévision et on est raté devant ya biso na bango yango wana devant ya biso na bango yango wana il y a pas mal des actualités quand il y a des actualités on est quand même censé normalement soba babarani nous savons les hypothèses bien n'a pas si c'est les corps tout entier les alibongo dérangés. Normalement. C'est-à-dire que si on va toucher ma famille Bota ou bien va toucher la famille Bota bien maman, j'espère que c'est très capital hein. Très bien. Au moni batu tout au va jouer na belle production. Batu nyo surtout bataka print à belle télévision. Ils a biso photo protégé bango. Très bien. Ozomona Belleville le sera za yemoko. Maman top wana zate, papa Serge azate, papa Alain azate, Marie-Jeanne azate, maman toi azate, maman Moseka azate, maman Léa azate. C'est manque. Davina azate, président d'Acosta azate, président Gesho azate, Piron Dombas azate. C'est manque. Très bien. Ozomona. Et donc, et ça vraiment comment dirais-je donc ça il a baisse ma classe dans kacha bella alors donc permettre te mutu moko boye aya asaka na personnalité Marie-Jeanne na permettre te mutu moko afinga papa Alain ou papa Serge parce que bazo sala le maire na kacha bella production
ozomona bela production soki eza lelo bela c'est grâce à Batouana. Oui, ozomona il faut quand même respect yango moni Batouana pe ba bomba Belleville na bango boye ba kota Belleville na kata na bango ba protéger Belleville parce que ba yeba ke grâce na ye biso pe tozali. En tout cas bravo na bino, merci nzamba lola pambola bino na raisonner ki yango mama kasi na vai na tali na bilo soki mama top a jouer na Belarte eza manque à gagner à Belleville. Si ko suda ba mama na biso na déjà makasi na top azate to la zate milo azate obike on senti que bato ba lourd ya bela ba peser ba ozate c'est déjà manque à Belleville. En tout cas, nous avons pambola rabino parce que na bolingo tout au bolakisa Belleville. Alors biso photos la reconnaissant ou reconnaissante envers vous. Pour grâce na bango de bela réseau vimba ndenge zo vimba wana. Ya force à Belleville za Batouana nyonso tout. Babi mikita nzamba tombola yo. Belleville donc mikiti sa lokola fufu et katele tombolo ya. Bien ko accepter zali les pambola muninga, c'est-à-dire que le lobianka on a bien na plateau soko roi pe oboya normalement c'est-à-dire que accepter offre na ngai faut tindika ngapena ke liboso en fait ozomona yango bango pe bazo sala ozomona yango moni pe bango bazo sala et puis bakutana na mwana mwasi oyo ya bolingo mingi mwana mwasi oyo ya respect lokola bela production lokola Belleville Kandi. En tout cas nzamba lola pambola kona ko mikitisa oza nango et puis na respect oyo aza nango envers bato travailler na bango omona loko muso ekoisa SB bakoya et là, mais bon, SB est une marque à considération. Manque à considération. Yo so mona kaka ke, ozo mona kaka nga orgueil. Nem te quoi ça SB. Belva yo kaka. Est-ce qu'on a une mère dans mon taki? Si. Bada ko sana baba ta vision. Une intelligence en fait. Bela tant que ça la film ba otala. Ozo mona. Bela tant que comme film Belleville, il est Belleville. Makambuto est Belleville. Mais ça peut na moi mungwa mwandembi mwa pilipili top ana patie, Dino patie, d'accord ça patie boyo. Aboyo nge baninde nini? Akoboyo nge baninde pour force na ye za batu. Ngomba muta kosa ote américain. Mutu akosa yote. Eloko mususu soko lingo salango eza na mbonda musu ebetaka o regretter. Ah eloko mutu apekisa kingati. So yoka na ngai ye même bonde beti te mais na mbonda muso ebetaka te yo moko mo regretter obi mbondo yo ya passif oyoka ya bango force na bango ba perdango na manque de considération pour mutu loko déjà d'accord ça biso ka témoigner film mono komiango to tia mutu boy na casting to sala boy to kenango boy obi bela lo ba film simbaka. Belleville aura raté. Premièrement, il y a un casting. À fond, on a casting. Belleville, il y a un sera avant ici. Tozu kara diyo ya gesho na Pierrot. Na bela, tande ba pesaka. Toyo susu na gesho na décor. Atala bon ba profil la bongo. Nazo yebisa yo. Nazo yebisa yo. Ozomona eloko sika esimba tala marige na moseka dio tala dio wana tala étoile na top ozomona tala donc ezopesa le meilleur na kati ya bela production po nini belva yo kaka ayoki et puis aza pe na vision bato ba tourner pa na ye wana yango mona sa force à Belleville. Il y a plein de gens qui vont tourner dans la Belarte, nini comme pesa ba meilleur na bangote. On senti que mais casting muto zo tchaye zo se zo bala na te. O kosa film qui to comme ceux qui bato ba jouer ba vandité film bimika mayobo. Film bimika ma papa. Ozomona tala biso film nezo ke davina kuna zo pesa cours en anglais. Et là, on a fait ça à Belleville. Ah, le anglais fort, hein? Il y a fait ça à Belleville, mais sa mère a Davina Lelo. Est-ce que ma fille n'a pas tourné à Kalapa, mais nous sommes que. Na monate. Oh, ya leki Belleville nangayo. Sangela ngayo ya. Ah, Belleville. Ozomona. Tangela ngana na leki Bella razate. Na monate na yokate.
Mais quand il y a des gens au Bayer rappé, de temps à l'autre, à la télévision, j'ai une question de montage ou bien qu'on dévoile la vérité, moi aussi, à Belleville, on se sent comment? Bon, à Belleville, il faut pas conseiller ma cambo. José Ndita, Aïmandé Momorobo, Abi Nini, Nakovana, Nakimia, Namandjunda, Nyoso. Ata bango balobi je m'en fous. Ah là là, Yesu nde, je l'affirme, je confie. Nzambe nanga Belleville. Même si l'on m'a dit, ça ba campagne, ça ba cabale, yokana, il faut pas bimisa, biloko nyon surtout ba bomba moto na pona Belleville, il faut ba yana ngo. Ndeni toye ba Belleville pesa soki ba kosi makambo te. Ndeni toye ba Belleville zali soki ba kosi Belleville makambo te. Laisse tomber. Yesu kutu oya cha poto poto. Atie so poto poto. Atie Bartimée na misu. Amoni. Je les alobi. Azala Benzeboul. Azala magicien. Taliété. Belleville. Oui, j'espère que Mathieu est allé tout cela. Donc, attends, tu vas lobby ndenge nini. Belleville est un champion. Belleville est un champion, Bianca Zang, en tout cas, c'est pour moi un grand plaisir. Mais par là, on a soulevé l'euro parce que ça me touche en tout cas. Quand il y a des choses qui se présentent à la télévision parce qu'ils ont la communauté, il y a des gens qui ont la télévision pour la toute première fois, qui ont une chaîne qui témoignage to ayoki vérité mo sur mutu e cause à la montée ou bien cause à la vraie. Par là moi qui ba na moni lisanga ya ese je me permets de citer les noms Yagola kolobaki Maman Belleville a se présenter à chaque fois ma fête parce qu'à zakana pour na kanga miku ya batutu ba lié pour que ça lango akenongo na manzela ya mabe bien ko yiba ba chance tout ça. Je ne sais pas, comment interpréter bien, comment commenter par rapport à la fille, on attend au moment où on a complété sur Maman Belleville, dans la jarre à Bongo. Il y a un problème, tu dois accepter Bongo. Il y a un solo, c'était. Babia solo. Merci en tout cas, merci pour vous servir au rappel. Ma cité, Babia solo. Très bien. On est là pour commenter. On sentir, hein. On sentit kilo moto, hein. On sentit kilo moto, hein. Beaucoup cité. Ça c'est vrai ici. En tout cas merci. Boya suna mutami balé. Boya mi balé. Mi balé. Osko mi balé lo bani akena ba matanga mingi po. Seko ba lo bana matanga na kondi mabango matanga. Bala na matanga. Il fait cité. Belte po Belleville américain. Yo to kufele ba Belleville oya. Yo to zi matanga, yo ba Belleville oya. So zaki matanga na kondi ba. Pour ça ma casse na matanga et fait au monété fait au monété to ba geda montage ya au monde la fête soko lo binanga matanga ona matanga bata ayaka ko sala ki jibe to ki fali to ki wera nso na matanga po ya poso ya ko to ki fere poso ya koti tanga akota na batu abima na batu nai solo binanga na matanga moto na succès, moto na miniature, moto amemaka batu, akena batu, matanga jani asilisa batu, akenda bima bimina batu na yaki na bango. Oh, solo bongo. Akota na batu, abima na batu na ye. Solo binanga oui bongo. Je peux accepter, mais fête quand la Belleville fête d'abord quiz aliakate. Soso kutu aliakate. Ye soko moni Belleville lié moi mukie beza likayabu soko moni lié moi mukie eza likayabu soit pondu OK soit fumbwa soso remonete to muso no remonete nini okuso remonete moi mukie likayabu dans tout le bagano ba montage ya no ba sangani il faut ba sangana bien faut ba sangana. Comment on dit que balobi na bango loko te bela production Belleville télévision maman bimisaka batu biloko ba bomba la motema boko ya boko sangana
Très bien. Davina quand on a adversaire Nadine. Mais jusqu'à présent, Jean-Pierre Iboutou, en tout cas, il passe de temps à l'autre dans les médias à réclamer toujours et pas il n'a pas la famille Iboutou qui redevable qui il reconnaissait pas qui en même temps acteur en même moment peut en pour loba ou bien couper sa belle. On a bisé le mot boy. On a filmé pour vous dire passer. On a le mot boy. Iboutou a fait la maman. Il y a Jean-Pierre, on a eu nos choses vraies. Si on a eu des choses vraies, on a eu des choses vraies. On a eu des choses nécessaires. Il y a la maman. Elle va payer $500. Aux familles, il y a des grand frère, il y a comme par hasard, à tout ni, elle va bien, on a payé ça. On a payé que $500. Namatanga. Bakunda maman. Akunde li bango maman te. Mais après si contribution na yé sans côté o ba comédie ne so batiaka. Histoire vraie. Na part na histoire de vrai yebani. Très bien. Osomona. Ya Jean-Pierre zaka na ndako te. Arana palente. Arana ndako te. Tu vas na restaurant biso misatbo. Biso 4 pamela matondo ngai mère Jean-Pierre. Mère a pesa yibuto conseil. Olia kate tika o mela masanga. Abiwa na masanga to. Abo olia kate. Ils ont préféré la ramassanga mais biloko lozo liate zala kimi na opeso mbonga garantie ndako vanda kuna ba peso biloko olia na kata resto ya obi ibutu na vie soko za ingrate na niveau yo ko bossa na te lobby match balukaka lelo bato yo moni baza meilleur pour lelo yo oloba yo et pas belle vie que belle vie za irreconnaissante envers toi ya Jean-Pierre Bokamusinga Baramu combien belle vie malamu sale lieu tala ya moi to ba on a TVT comme monotonie mais nzamba lola za témoin ibutu lelo ata ignorer belle vie ata boy belle vie mais nzambo ya monaka amona sincérité amona bolingo ya belle vie envers ibutu nzamba ba vanda na Pamela Matondo ibutu mère mère oyebisa ye abingana kopesa yo mbongo garantie mutu ali mbongo Belleville na ba comédien national c'est Jean-Pierre Iboutou mais tant on yozo ye ba valeur ya mutu wana te tant on yozo ko protéger mutu wana te oza ko se rendre compte na nini ozo ba bola muté ou ba selaki dans le passé donc bungina histoire lelo nzamba pambola yo nzamba lola bakiselo nini o ezangaki yo nzamba pesa yango et puis avec la chaîne amnene je pense que message on a qui justement pour nous faire savoir que en tout cas je suis au bras ouverts pour na baba kabina batabaku ba soki ba robenga nga somi a robenga ngai ba benga nga na tourner film je ne sais pas est-ce que zaki justement manière remonter pour que koya kuna tonde akende azanga te na tableau moko azanga te place nyonso koleka azanga te mukolo ba osala film na tableau ya azate nkonde na oseka ye motivé non en tout cas kende ba bonne chance mais à attendre tableau te à attendre message à souga ngono PC. Voilà, merci beaucoup mesdames et messieurs. En tout cas, il nous reste un peu de minutes avec Bianca Zanga, mon en tout cas famille Bota. Je profite également pour dire un grand merci à tous nos fidèles abonnés internet qui contribuent vivement pour l'expansion complète de cette chaîne de Jemima IBL Télévision. Merci à elle-même, gros bébé, de là où elle est. En tout cas, la famille, elle est éprouvée. En tout cas, sincère condoléances pour la disparition de notre papa qui nous a disparu, maman Jemima, en tout cas on est de cœur avec vous, famille Botomobima, en tout cas, mes condoléances à Jemima, mes condoléances à toi. Voilà. Bien Kazanga, on va chuter avec ces points, en tout cas, il y a qu'on répondre à une affaire d'Avina, Boba qui est d'Avina, Azarananpangu, tout ça, Babi, qui est des choses mensonges. Bokosi exactement dans cité comme Zuma avec Boza Balukuta parce que nous avons incarné les loyers jamais à cause de l'Upango. Mais est-ce que nous devons vérifier qu'il y a une information qui était d'Avina dans l'Upango? Est-ce que Zuma Maël? Zuma Maël? Ndola na mutuka. Aouye bandeni. Est-ce que Zuma y est dans ba PC kaya loyer? Ebine ba sinara ni au contrat na bailleur. Vine mobimba Zuma la na mutuka.
Oh, yo no mona zuma na kapela te atambola na sac na bilamba na Mukongo. Par toi qui na. Non loba na yo nzamba lola témoin. Parce que zuma za mayele. Zuma mayele ta. Zuma za mayele te bana lelo ti mokile ko sila. Bonne information. Omoni bango nyonso tunde baza bongo bana na vie silasi e oyene kumani kitati na bango bango nyonso tu wana baze lokote libosa Davina apwa tozo ba age na bango bakala na bango ya totalisa mokile vie silasi tozui 27 ans vie silasi tozui 27 ans Davina deux personnes différentes hein. Okay. Davina oya lelo hein oya 27 ans oui oya 27 ans oyo Davina za mutuka Davina za lopango, Davina mariée, Davina mère de 2 enfants. N'habite les so comprendre. Bandela. Tozi Davina oya lelo e mikebi. Davina oya lelo. Ana lopango. Aza mutuka, mariée, mère de 2 enfants. Tozi vieux Silas oya 27 ans kala. Vieux Silas chez les parents, bazo lesa ye, ba osombele lipa, ba osombele kaleson. Baotangisa ye. Sikoyo tomemi Davina apwa na 55 ans ovie Silas aza nango. Tokomisi pe Davina na 55 ans. Boso ko chité na. Tozo kena bango te. Tosa no esalama. Toke na bango sikoyo 27 à 27 ans. To monde ke na 27 ans Davina comme ta meilleure. Toye na 55 ans baza nango siko lelo. Comment ça âge moko? Pour le moment baza âge moko mbali na Silas. Oh. Siko to yesu na âge moko. Baza âge moko. Vie Silas aza na likangwa mundele. Oh muso bala été. Mais Davina marié na 55 ans na bango. Aza likangwa mundele. Muso bala été mais Davina sa marié déjà. On a payé. Ami qui diga. Toi tu vas monter en Grèce. Tu vas monter en Grèce. Tu boki ba na Grèce. To tie ba osiko na 55 ans na bango. Vie Silas aza likangu ya mundele. Ona babala été likangu ya mundele. Mais Davina sa marié pas indien. Deux personnes déjà différentes. Oui. Tozi bango ba métis. Tozi bango ba métis na ba métis. Siko koto Davina sa marié. Vie Silas na likangu. Davina sa na bana mibale. Vie Silas na mwana te. Davina za na jeep lopango. Aza bana mibale ye kuna za na mwana te. Davina za na jeep na lopango. Ye koto yo chez les parents. Oya ta ya zela. Ya tete o kutu voilà. To récupérer ka ndenge ya tete lobi azo futa ya ndaku ya $1,200. Ya tete obi oza muta lokuta. Ya tete oza muta lokuta makasi ya mamoyo. Ongolo banywa. Vie Silas ndako kutu ya $500 kozwa te bongo siko ya $1,200 tala mama yo mo kutu ça peut pas les eloko mambal bakana mbongo no yaya azane loko biso to kanga nzoto la Turquie oh azana mbongo biso to kanga nzoto Turquie Chine ve Chine ve yaya na loba na yo ko buka na te ko kosa na te ana mbongo te azana moya osomba talon na ye ya $200 saki na ye ya $100 c'est tout ya foutre la palante ya foutre ya ndako te chez les parents mais Davina apwa siko au moins bango na terrain 55 ans pour na terrain 27 ans match ezate na terrain 55 ans match ezate Tokimbangu na Turquie kaka totie bango na Grèce. Oya za na mundele, oya za na mundele. O koto mundele apesi ye bana mibale, o koto mundele aza incapable. Oya koto mundele apesi ye mutuka, oya koto mundele aza incapable. Oya koto mundele asombi lupango, oya koto mundele aza incapable. Siko muta bongo bovandi se wapi? Siko ekumani yo kotela wapi? Po ekumani yo zo kanga nzoto na ma campagne. Au foutela na ma campagne ekumani au foutela ka ekumani tambola oui oza pe na mutuka no tambola nango suko boza na capacité mon côté yo botina mobali ya bato suko Davina botana mobali ya mutu te ya ye moko Davina bi goût ya nuit de noces bongo ekumani alobi soki batie bango ye na vie Silas bango mibale kaka
bato baleka bango na maloba baza te yo ekumani yo ntango ozoke ye ntango azoke bango ntango baokepa tata bato e nani aliaki biloko ya bato e kindobika wana davine aza na bebe na mama ya bango mibale o kuna azokende pa au tokoningana tokoningana davine aza na classe na mama na bango tala bano oyo bato babanga batata bato te oyebi chance bapepe ndombe bakufa avant Josi qui a beaucoup de chance avant. Pour se quitter, mami wapi biya to botana yebana. Ozomona place bango baza. Et comment na lobi ye atikala kozala na nini te. Et comment na lobi ye atikala kozala na ba légèreté te. Ngana yebise kuma na légèreté te na tata na babota mona ndeni. Tata. Iye muta légèreté te et comment ni bababola ya kobabola bakalinga ya kokalinga batumba ya kotumba batokisa ya kotokisa iye vraiment ye atia nzoto anje abina tie nzoto nanga nje bopesa nga makambo bien oloba na yo siko ye muta bonga lobike nga na vie nga na leka na ba légèreté te na batata batona babando sala nini babanga ta ba catégorie basi na bango te. Grave révélation. Yango na loba na yo. Batu lokola bazuma bazama yele te. Afinga bien plus imbécile la biki bata famille boto tout ba imbécile. Ba imbécile ne bango. Bango ne ba roulage ba fongoli le long nzela au même temps au cortège à président de la République et les kaka. Ata yo kutu mutu ka $150,000. Là-bas. Mupanzi fongola nzela président de la République au sa nini. A leka. C'est belle vie kandi. Tala bango ndenge davina siko aza lokola général Kasongo apesi ordre na bambolomo le kuma nive silasi bazuma ba tendresse bango ne tout bofongola nzela po yeme la patrona mama Moroti mama Raigoshi akatisa vrai roulage si la uka muto akumisa la patrona mwana mkena na lotete na ye nani ya tala tawana l'écriture reste. Même les vidéos restent. Même les vidéos restent. Les paroles s'envolent. Ah ouais, les vidéos restent. Les vidéos restent. Quand tu as la patronne, et pas le bon. Ozomona, la patronne, muta pesa comme Beckham pomba chaîne, c'est belle vie quand dit la patronne yo, o le kawapi. Ata la jouer ça y est. Ata la bite mon fona pesa comme Beckham. Aza makambu te bagalon wana aza nango biso secret nzungu wana SB eza na kati ya bela atia na communauté ya tia bela na communauté te donc boso na eloko wana te yo benga belvi menama meju makila mino na ngai ya tete bapesa ya vela pa kaki zwa Baliembo on est en situmba le comme vana finga belvi tala silama ina mpoli ya mwana tala zemi munene bo akotambola butu azoluka nini bako kata likola bofort na nkoi elandi lokola mama bazo kata mona likola nkoi na bofort telle mère telle fille voilà. Oh ababenga nga tonton Chapelé tonton Chapelé na 23 ans ndaka bato lukani Imaginons. Yo, abenga papa d'amour, au fâché Kalombo, papa d'amour, Enesi Tumba, notre tonton qui t'a maman Caleçon. T'as beaucoup ça na kate, bino, t'as beaucoup ça na kate, bino. Obinga so na sangisi ba oni otundenge kumana bi ke so ya vandi vraiment bandi ko ba mutu mongo kokolo bate. Ba tutu ba ya na bango te. Ba cheka ngana bango. Ngamoko contre bango amukamata ezate. C'est bon message ici. Te nebisa bango déjà. Balongola amukamate. Amukamata ezalate. To bomana piken. Et comment na vanda si la uka vandia ngamo na vanda ba maître avocat ba vandi kuna ba juge bazana la police ezawana bata mabanga pe batemi kuna bata ne ba mama banga bako bambe kumane obi bana na bazana kanda aguta ya mama ya bango no ye biso tika tozipe na famille biso lingwala
bazaka na kanda et surtout famille ya nani kitoko na nzoto nga nazangi libala en tout cas oyeba nzambe akalelandaka nazoyebisa yo nazoloba na yo tala baza na inspiration te bana maloba te sila ukalobi biso batikele stade mobimba akosoa na bango nga na yanga moko nga na bango piken amukama te eza te yaya enani azwaki biloko ya bato kindobika yaya bato bakotuna ye BBC didiki nani yakanga emela ndenge nakolela blandi yaya tala bana biloko moko bakozwa vi na bango bakomituna mai yango mwana oyo azalaka ndenge nini auta wapi asala nini yaya bango baya ekuma na bi ye aza makasi soki oyeba ye ekuma yo oza maloba te azala maloba te yaya argument eza te banango te naoloba na yo baza na makambo te bana eloko te na oyebisa yo baza na eloko te baza na makambo te bana makambo te beli batambola soni te bango batamboli soni naoloba na yo bagrand kale bakufa ntongo bayebaka so bakenda bano banopo na place te kobanga te yo mwana oyo nazali na ye ata moke tika kolelalela pamba nga motema moye te kobanga te yo mwana oyo baafrika jazz wana badortel niko chance bakenda avant baya bakipa mais baza baingra baza baingrat le 18 heures bakenda otia fleur pa yaya te yaya otikanga na pasi mawa mokili eloba opimelanga succès bato ya mokili bakoma komonela ngale baketia fleur te mabe yaya naoloba na yo na vie omosiko moto lokola zuma bokotemisa davine ao na nani po boya davine na dakosa 8 ondimi 30 ans non totie 35 ans totie na 27 ans moi goût moi feeling ça donne wow si ko toke ko tia franc congolais yonde ozali elembo ya dignité soki bani ya bosomi soki nini ye ikele kimuku ya mutwale wachopo alamba ya tala siko niveau bato bazala o davina kuna dakosa bazala te bana malamu bana bandako bana baklase baotanga tuya mze pona Congo tala baseri ozomona siko baza bato moko boye bakovandaka te na te bafinga bato bango bamoleka nzulama bazwa bango balacoste bazwa bango banani bazwa bango bakite bango bakaleson basilisa bango lelo bakoma koya koluka bakende osomba baréputation epa bapapa Hervé epa tala naoloba na yo. Merci bien Kazanga, on va chiter avec vous en tout cas. Inspiration pour nous, les arrasos quand il y a robinet en tout cas. On peut retenir quoi à travers cette émission? Bah tu vas retenir bon. Sonio bango ba pesa ba parents na bango. Yango te davina apo pesa papa na maman na ye. Très bien. On peut regarder la télé. Ozomona. Sonio bino bo pesa ba parents na bino. Ba davina apo ba tika lo pesa ba parents na été. Ozomona. Eloko ye aye iolela iolela taba place bokene batata bato bina asenga soni davina salango te nzambe na ngai o mamninyo davina salango te siko ye de ba pasola pe batata kala baleka bango lelo batula bakoma bakediembela bakoka mundele ya hebile likambo te tata batu pe minu na monoko eza te yango mwabala ye eza te me bofinga mutu oyo mabala ye beka peta mambote po
napesa mbote te bato baretenir boye Davina aza mwasi ya indien koto oyo mpe amwasa mundele mais koto oyo basaleli ye te koto basaleli koto bapesi bana koto bapesi ndako bapesi mutuka mais koto bana baza te mutuka eza te lupango eza te pasa badiversaire te ata na miso ya nzambe nzambe atuna koma bozolinga bofinga mokitani na ngai en tout cas bosilama Zuma décharger kilo memi na Mukongo wana place olala te Zuma so ozalaki respect mais Davina na kozola ta studio kilo amemaka ti Zuma atambola na saki na Mukongo alala na mutuka Zuma na place ovanda te tendance olala na mikolo aza na bar moko na Jamara avanda na Jamar na terrasse so ozaka na Jamar rond-point Jamar terrasse mo ozaka face à Prince bato fo bakanga bakiti ya koti kuna nga nazwaka information na source motu makainga loboko yo mona suka moto atembe ya komona ya vraiment bien dra mbote na maman chérie Naïmako Poutine de l'écriture, Belvi Kandi, Maman Morote, Maman Raigoshi, Koma. Un grand merci, Balobi, Nayemoko, Jemima Ibé, le gros bébé de la presse. En tout cas, mes condoléances à toi, Jemima. Joyeux anniversaire à Sami Grahamba. Et un grand merci à mauvais propre Jean-Paul Kapinga, ma maman Nancy. Merci à mauvais propre Tito Dakosa, Johnny Le Aquarium Killer Congo du Fabel. Un grand merci à Jana Banaka Motema Rodrigue Bangala na Italie. Merci à Rosim Bouy International Kabobo. Merci beaucoup à Niki Soka, la patronne, à Doris Mwamba, Nenen Zimbi la brésilienne. Merci Miss Margot la patronne. Merci à Patiti Tengue. Un grand merci à Chico Sana. Merci à Nick Bams de Brazzaville. Merci à Chico Sana. Merci à Chaco. Merci à Yomoko. Merci à Exode Oaza derrière la caméra. Merci à Jemima Ibelo à Kanisinga Sousoulelo. En tout cas, Nzambalola à Voilà, merci beaucoup à vous, Bianca Zanga, d'avoir disponibilisé tout votre temps pour venir nous honorer sur ce très beau plateau. Je dirais un grand merci à tous nos fidèles abonnés internautes qui ont eu vraiment le temps de bien consommer cette émission avec un grand plaisir. Je dirais un grand merci aussi à Exode Mikem qui était là derrière la caméra pour manipuler cette œuvre pour que nous ayons une très bonne qualité d'image. Je pense aussi à Jemima Ibé, le gros bébé de la presse, ma patronne, et surtout sincères condoléances à toute la famille. Un grand merci aussi à Jonathan Ngoma Grand Lion. Un grand merci aussi à Paris Sapakalingomba depuis l'Angola, Igor Yuda Diouf. Un grand merci aussi à vous, mon ami Mams Gloria, qui j'aime beaucoup appeler. Et surtout un grand merci à Louange Kassi, donc Jazzy, un Canadien au Congo. Un grand merci aussi à mon vieux aussi voisin, il y a Jazzy Nangaï en tout cas, Louange Kassi, Rossi en tout cas, c'est vraiment un très bon duo. Un grand merci aussi à vous tous, mesdames et messieurs. Surtout n'oubliez pas de vous abonner massivement, commenter, partager. Vous ne serez pas déçus. Prenez soin de vous, mesdames et messieurs. Nous vous retrouvons très vite pour notre numéro prochainement. Au revoir. Kofinga tepo Jemima Ibele alobi aweza masolo ya bato ya mayele 24h/24h. S'abonner na yo okozoma information ndenge esengeli. Ya biso na bino 24h ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre et pas ya Jemima Ibele.